We want to stand up to worship our God. Notre Dieu est tellement merveilleux. Our God is marvelous for Il us. nous a donné encore cette opportunité pour que nous puissions être encore ici dans He sa gave us présence the possibility to be here, pour glorifier son nom. to glorify His name. Raison pour laquelle j'aimerais que tu puisses être avec nous ce soir. That's why I want you to be here with us, Afin que tu puisses recevoir quelque chose de la part de notre for Dieu. you to receive something from God. Ce n'était pas seulement en vain que toi tu es venu. It's not for nothing that you are here. Et ce n'était pas aussi un hasard pour que tu puisses être ici. You have to receive something. Ce n'était pas un hasard. Ce n'était pas un hasard. It's not just for no reason that you are here. Et c'était dans le plan de Dieu pour qu'aujourd'hui tu sois là. But it was God's plan for you to be here today. Bien. Nous allons commencer d'abord à exalter notre We Seigneur want avant to de begin commencer. to pray to our God before we begin. Oh, alléluia, amen. Oh, alléluia, amen. Oh, alléluia, amen. Amen, alléluia. Oh, alléluia, amen. Oh, alléluia, amen. Oh, alléluia, amen. Oh, amen, alléluia. Oh, élevons Jésus. Oh, élevons Jésus. Oh, élevons Jésus. Amen, alléluia, amen. Alléluia. Oh, alléluia. Oh, alléluia. Amen, alléluia, amen. Nous allons commencer à élever le nom de Jésus. We want to begin to pray to our God. Nous allons commencer à exalter notre Dieu. We want to worship Him Parce qu'il est merveilleux pour nous. because He's marvelous to Il nous a us. donné encore cette journée He merveilleuse. gave us this day. Prions le Seigneur au nom de Jésus. Let's pray to our God. Oh, hallelujah, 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 Jesus. Oh, we worship you, God. We magnify you. We exalt your name, Lord Jesus. Hallelujah, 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 Lord. Amen. Nous pouvons nous asseoir. We can sit us down. Nous allons commencer déjà notre première séance. We want to start our first lesson. Nous sommes déjà en retard, mais We are late, but que les professeurs puissent vraiment nous excuser pour ces petits retards, excuse us for being late. parce que les Africains, même s'ils sont devenus des chrétiens, As Africans, we also became mais Christians, à question de l'air, c'est un peu difficile aussi pour respecter l'air. but we didn't change our Mais nous behavior devons for faire being un late. effort pour commencer aussi à venir à temps. But we are working on Parce it que too. notre Dieu, c'est un Dieu d'ordre, n'est pas un Dieu de désordre. Because our God does not like anything like that. Notre Dieu est un Dieu d'ordre. Our Quand God on dit is 18 God heures, nous devons for. commencer à 18 heures. If we say 18 o'clock, we have to be there on time. Yeah. Donc c'est comme ça. Mais comme eux, ils savent, ils pensaient peut-être que c'est l'ère de l'Afrique. Là, c'est pour cela qu'ils disent que là, les étudiants ne sont pas encore là. Hein, que Dieu soit loué. Nous allons appeler déjà le premier professeur qui va venir intervenir. Mais avant d'abord d'appeler le professeur, Before we call the teacher, je voudrais d'abord vous présenter I want to present une personne que nous avons l'honneur de recevoir encore a aujourd'hui. person enseignée. that we are honored of having with us today. Si nous sommes ici ensemble, If we are here today, si les missionnaires sont là, if the c'est teachers à are cause here, de cet homme-là que nous voulons qu'ils soient aussi aujourd'hui it's honorés. because of the devant man what you honor today. nous. Nous allons appeler le vice-président de MTC.
We want to call the president of vice-président de MTC, qui est le pasteur Ulsman, who's the qui pastor voudra dire un Hulsman, mot avant d'appeler le professeur. that wants to say something. It is such an honor to be here tonight. Ich bin glücklich, hier zu sein. I love this church, Ich liebe diese Gemeinde and I love your pastor. und ich liebe euren Pastor. Amen. Amen. You have a great Ihr pastor. habt einen wunderbaren Pastor. I remember I was here in 2016, the last time I was here. Ich war letztes Mal 2016 hier And that was a great year, Pastor. und das war ein wunderbares Jahr, Pastor. That was a great Sunday Das war ein schöner Sonntag for what God did. für was Gott getan hat. We drove to that lake, Wir wollen das auch wieder erreichen. and you were baptized in the name of Jesus. Du warst im Namen von Jesus getauft worden. I'm excited for what God's already doing this week. Und ich bin glücklich darüber, was Gott auch diese Woche schon macht. All across the German-speaking nations right now, Über alle deutschsprachigen Nationen. there are 21 AMTC campuses. Es gibt zwei 21 Campusse, Happening in Germany, die in Deutschland in stattfinden, Austria, in Österreich Switzerland, und in der Schweiz and there's one in Liège, Belgium. und eine in Liège, Belgium. That God is pouring His Spirit out. Gott lässt seinen Geist über all diese Nationen. Last night in Vienna, Letzte Nacht in Wien. God filled one with the Holy Ghost. Jemand hat einen erfüllt mit dem Heiligen Geist. In Dornbirn, Austria, In Österreich God filled another one with the Holy Ghost. wurde ein anderer mit dem Heiligen Geist erfüllt. And tonight, Und heute God's going to fill more people with the Holy wird Gott Ghost. mehr Leute mit dem Heiligen Geist erfüllen. And tonight, Und heute, diese in this Nacht, place, hier, God's going to pour His Spirit out. Gott wird seinen Geist über all die And God's Menschen going to erfüllen. fill every single person with Und the Holy wird Ghost jeden Einzelnen mit dem In Heiligen this Geist room. erfüllen in diesem Raum. tonight. Heute. And so it is such an honor to be with you Deswegen great people, bin ich sehr glücklich darüber, mit euch hier zu sein. you great church. Wunderbare Kirche. Thank you, Pastor, for letting us be here again this year. Ich danke dem Pastor, dass wir heute hier sein können, dieses Jahr Thank you wieder. for trusting us to come and minister to your church. Dass du uns vertraust, dein Ministerium zu predigen. Are you ready? Bist du bereit? Are you ready? Bist du bereit? Are you ready? Yes, I'm ready. Pastor. Yeah, comme vous avez vraiment entendu l'introduction du vice-président de MTC, What this president said. donc si nous sommes là, c'est grâce à leurs efforts qu'ils ont fait que le professeur puisse être là. If we are here, it's because of what they did for us, Donc nous sommes très reconnaissants. and we are very thankful Yeah, for nous allons that. appeler le professeur qui va d'abord commencer les cours. We call the teacher that will begin with the lessons. Et nous avons suivi hier. Et vous en avez commencé à d'autres, ou bien tout ça en Lingala. Lingala d'autres, ou bien English d'autres. Ok. Good evening, everybody. Bote na bino nyonso, bandeko nyonso. So yesterday I taught a little bit about history, Ya, lobi nalobaki mwa ndambu na oyo etali mpenza histoire. which was not my main courses that I was to teach. Ya, lolenge oyo esengi mpo na ngai mpona kolakisa. So tonight I get to teach my main courses. Ya, lelo nalingi nameka koteya lisusu eloko mosusu. And we are going to be discussing worship. Ya, tolingi tolobela mpenza na oyo etali mpenza lolenge ya kokumisa. I hope that by the end of this class you'll be able to understand what worship is. Ya, nazali mpenza kondima mpe kolikya moko na mosusu ayebi mpenza koluwe to kokumisa nzambe ezali nini. How to produce worship. Ya, lolenge nini okotokoki kosala oyo ezali mpenza kokumisa. And the effects of worship. Ya, mpe lolenge oyo esengeli mpenza koluwe nzambe. What we will cover is what worship is exactly. Ya, koluwe nzambe to kokumisa nzambe ezali mpenza exactement nini. Servanthood and ministry.
servanthood and ministry, ya lolenge bato mingi bazosala mosala na nzambe being a representative of God. bazali barepresentant ya nzambe. Differences between Old and New Testament worship. Ya ezali différent na ancien mpe na nouveau testament. Different forms of worship. Eza na lolenge ebele ya kokumisa nzambe. And last but not least, the effects of worship. Ya lolenge mpenza na ndenge kolakisa lelo lolenge nini mpenza esengi na biso tokumisa nzambe. So this is a difficult topic to discuss. Ya eza mpenza likambo moko ya mwa pasi mpona kokabola yango. Many start from various aspects, Ya bamisi eza na mwa quelques aspects. but I'm going to do a basic overview of Yeah. what worship is. lolenge tokomika koexplike lolenge nini esenge na biso to adore nzambe. It is difficult because it covers salvational elements, Ya eza mpenza difficile parce que eza kofaire partie na kati ya lobiko. your specific walk with God, Eza mpenza na oyo ezali mpenza mosala moko spécifique na nzambe. inward and outward expressions, Lolenge mpenza oyo ezali expression na biso. servitude, principles, and disciplines, Ya lolenge mpenza oyo esengi na biso kosala mpona tina na nzambe. and many more things. Epe ebele ya makambo. So, with that being said, let us get started. Ya lelo nalingi na banda. The Hebrew word shacha is found in Scripture a ton of times. Ya eza mpenza na lolenge oyo. Shacha. Ya eza mpenza na hébreu babengi yango na kombo ya shasha. And it literally means to bow down or to depress. Ya yango elingi loba mpenza kokita na se to kodepresse. Ya It's found over 193 times in Scripture, ebandaki mpenza na année 193 na écriture. and it is the term they used for worship. Ezali mpenza eloko oyo ezali mpenza utilize mpona kokumisa nzambe. But this word doesn't truly define what worship really is. Ya me tolingi mpenza tomeka kopesa définition kokumisa nzambe eza mpenza nini. It gives you the basic idea or concept of what worship is. Nalingi napesa bino une petite idée ou bien une petite conception na kokumisa nzambe. So what exactly is worship? Ya kokumisa nzambe exactement ezali nini. Well, it is any method or mechanism used to glorify and or show reverence, admiration, and devotion to X thing, an example, a God. Ya ezali moko na ba méthode ou bien mécanisme mpona kokumisa to na koadore oyo ezali nzambe. The interesting thing about worship is it must start internally to be produced externally. Amen. Ko adore nzambe ezali eloko oyo eutaka kati na mutu nde ezali manifeste na kobima libanda. And it is not a ritual or a set of ceremonial elements that you can just produce. Ezali nango penza rituel te ou bien ezali cérémonie te mais ezali quelque chose oyo yo nde osengeli oproduire yango. It is not a series of actions performed according or to prescribe to any order. Ezali nango penza pe une série ya ba action performante mais ezali It is not something that we do out of mere obligation. ezali pe eloko moko oyo ozali obligé te osala yango. And it is not a set of repetitions or phrases. Ezali pe kosenga te mpona koadore nzambe osalaka répétition ya baphrase. Rather, it is a sense of desire. Ezali kouta partir ya désir. It is a sense of duty. Ezali penza pe malamu penza mpona kosala yango. It is an inclination towards a particular characteristic or type of behavior. Ya eza penza question oyo ezali penza na biso penza ya komikitisa liboso na nzambe mpona kotambola monene na nzambe. And the most important thing is it's universal. Ezali penza pe universel. All things are created to worship, whether it is to God or not to God. Amen. Nyonso oyo ezali kati na se na moi oyo ezalaki ya kokelama mpona kokumisa kaka nzambe. You will find worship in every culture, in every aspect. Amen. Tokoki komona penza lolenge ya kokumisa nzambe na ba aspect ebele. Some will worship God
Et bamisusu bazali kokumisa Nzambe, Some will worship themselves. bamisusu bazali pe komikumisa bango moko. Some will worship the planet, Et bamisusu bazali peza ko adorer pe planète, or some will worship idols. et bamisusu pe bazali ko adorer su babiloko mosusu. No matter which it is still worship. Ya mais nyonso wana mpona bango tozomona yango ezali lolenge ya koadorer. Worship is displayed through the realm of servanthood in Scripture. Ezali penza eloko moko ya motuya kati na oyo ezali penza kelasi na Nzambe oyo tolingi koyekola. We call this ministry. Ya tobengaka yango ministère to lotomo. In essence, it is being a servant, Ya eza penza na bandeko oyo babengami basali na Nzambe. and it is the quintessential element or key to everything that we do. Ya yango penza ezali kofaire partie na ba oyo bazali les 5 ministères bana oyo ezali lokola fungola mpona bango na oyo esengeli bango basala. Joshua 24, verses 14 through 15. Tozwi na mokanda ya Josué chapitre 24 verset 14 tina verset 15. Can we get somebody to read that? Ya ndeko moko boyi kotanga yango Josué chapitre 24. Josué 24, 14 à 15. Je vais lire en français. Maintenant, craignez l'Éternel et servez-le avec intégrité et fidélité. Faites disparaître le Dieu qu'ont servi vos pères de l'autre côté du fleuve et en Égypte et servez l'Éternel. Et si vous ne trouvez pas bon de servir l'Éternel, choisissez aujourd'hui qui vous voulez servir, ou les dieux que servaient vos pères au-delà du fleuve, ou les dieux des Amoréens dans le pays desquels vous habitez. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. For my English-speaking people, now therefore fear the Lord, and serve him in sincerity and in truth, and put away the gods which your fathers served on the other side of the flood, and in Egypt, and serve ye the Lord. And if it seem evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom ye will serve, whether the gods which your fathers served that were on the other side of the flood, or the gods of the Amorites, in whose land ye dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord. This is an explanation that one must have to others. Ya awa ezali penza une explication na lolenge na biso pe na bandeko mosusu. As well as to yourself. Ezali kaka mpona ntina na yo moko. You must choose whether to serve God or not to serve God. Amen, amen. Esengeli na yo opona soki yo okosalela Nzambe to yo okosalela Nzambe te. The scripture says it this way: either you will serve God or you will serve flesh. Romans 8, 1 through 11. Ya lolenge moko ba écriture ezolo bana mukanda ya Romains chapitre 8 verset 1 tina verset 11 kuna soki yo liko servir Nzambe to yo liko servir nzoto na yo moko. Could we read? Ya Romains chapitre 8 verset 1 à 11. Romains 8 Romans 8, 1 through 11. Romains 8. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. En effet, la loi de l'esprit de vie en Jésus-Christ m'a affranchi de la loi du péché et de la mort, car chose impossible à la loi, parce que la chair la rendait sans force, Dieu a condamné le péché dans la chair en envoyant à cause du péché son propre Fils dans une chair semblable à celle du péché. Et cela, afin que la justice de la loi fût accomplie en nous qui marchons non selon la chair, mais selon l'esprit. C'est en effet qui vivent selon la chair s'affectionnent aux choses de la chair, tandis que ceux qui vivent selon l'esprit s'affectionnent aux choses de l'esprit. Et l'affection de la chair, c'est la mort. Romains 8, 1 à 11. L'affection de la chair, c'est la mort, tandis que l'affection de l'esprit, c'est la vie et la paix. Car l'affection de la chair est inimitié contre Dieu, parce qu'elle ne se soumet pas à la loi de Dieu, et qu'elle ne le peut même pas. Or, ceux qui vivent selon la chair ne sauraient plaire à Dieu. Pour vous, vous ne vivez pas selon la chair, mais selon l'esprit. Si du moins l'esprit de Dieu habite en vous, si quelqu'un n'a pas l'esprit de Christ, il ne lui appartient pas. Et si Christ est en vous, le corps, il est vrai, est mort à cause du péché, mais l'esprit est vie à cause de la justice.
Et 11, si l'esprit de celui qui a ressuscité Jésus d'entre les morts habite en vous, celui qui a ressuscité Christ d'entre les morts rendra aussi la vie à vos corps mortels par son esprit qui habite en vous. Pay attention to Romans 8 and 5. For they that are after the flesh do mind the things of the flesh, but they that are after the Spirit, the things of the Spirit. Amen. Bible lobi na biso na Romains 8, 5 kuna balobi que ceux qui vivent selon la chair s'affectionnent aussi aux choses de la chair. You can only serve God by and through His commandments. Ya okoki kaka kosalela nzambe na lolenge oyo esengeli. This is why Jesus Christ Himself says, "If ye love me, keep my commandments." Ya yango wana Yesu Kristo alobaki ete soki yo lingi ngai simba penza oyo ezali penza mibeko na ngai. It is stated 3 times in Scripture, which gives it more importance. Ya ezali penza mbala misatu oyo abandai koloba penza kopesa penza importance mingi na oyo ezali penza maloba na ye. As an educator, it is very important to always repeat. Ya ezali penza malamu mingi na bana na nzambe koyoka pe korepete. When I taught in the public schools, that's exactly what I did, is just repeat. Yango na tsende musu naza koloba na kati na ba étudiant baza kati na esika yango pe naza kobandela. And Jesus Christ did the exact same thing. Ya lolenge wana Yesu Kristo patala pe kosalela pe makambo. He taught it in John 14 and verse 15, John 14 verse 21, and John 15 and 10. Ya alobi penza na mukanda ya Jean chapitre 14 verset 15, Jean chapitre 14 verset 21, Jean chapitre 15 verset 10. Saying the exact same thing. Et alobi penza exact lolenge makambo yango ezali. If you love me, keep my commandments. Soki yo olingi ngai landa pe oyo ezali penza mibeko na ngai. They then began to ask him, which one is the greatest commandment? Ya mesiko to koloba me lolenge nini oyo ezali penza commandement ya munene. And he points out 2. Alobi ezaka na ba commandement mibale. And both are about servanthood. Alobi ezaka kana ba commandement mibale oyo serviteur esengeli asala. The key to worship. Eza oyo babengi penza fungola pona kokumisa nzambe. Matthew 22 verses 36 through 40. Matthieu chapitre 22 verset 36 jusqu'au verset 40. Tokotanga Matthieu 22. Matthieu chapitre 22 verset 36 à 40. Je lis la parole de Dieu. Maître, quel est le plus grand commandement de la loi? Jésus lui répondit, tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta pensée. 38, c'est le premier et le plus grand commandement. Et voici le second qui lui est semblable. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. De ces 2 commandements dépendent toute la loi et les prophètes. That last verse, on these 2 commandments hang all the laws and the prophets. Il y a Bible na biso na verset 40 et na ba commandement mibale oyo kole so pesi ne place ali ko dépendre oyo zali mibeko pe na ba prophète. Many are pointing out other portions, but this is the most important. Il y a esengeli ko ba musu ba ko ba néglige ba parti musu mais oyo ya motuya ezali oyo kole so pesi biso. He teaches that because of these 2 commandments, all other things be. Il y a po ezali ete na commandement mibale oyo nde yango makambo nyonso ezali kovanda. Loving God and loving your neighbor as yourself. Amen. Linga nzambe depuis linga lisusu muninga oyo azali pembeni na yo. Amen. This is what creates worship. Ya lolenge wana ezali tina oyo nzambe akelaki lolenge ya ko adore. Ministry or servanthood does not equal worship, though. Ya comme ministère eli koloba nini musute. It is only the key to worship. Ezali nde fungola pona ko adore nzambe. We can have civil servants or public servants. Okoki kozala pe servante moko civil ou bien servante moko zala batu pe ebele. So a civil servant is a diplomat or a business administration professional for the government.
ya tozomona civil servante azali mutu oyo azosala peut-être azali diplomate ou bien azali peut-être administratif professionnel moko na mosala moko quelconque. And a public servant is a teacher or a policeman for the government. ya mais tozomona public servant ou servant public azali professeur molakisi to police to oyo azali mpenza juge. Your civil servants, their duties represent the interest of the state itself. ya oyo yali bana aza kolakisa bato lolenge nini esengeli bango bafanda mpe bazala. While your public servants have the interest for the people. ya oyo tozomona mpenza baprofesseur na banani bango baza vraimen na intérêt mpona oyo etali mpenza bapeuple. Both of these, though, minister and serve to different elements. kosala mpenza tokoadore nzambe eza na lolenge oyo esengeli to adore nzambe na badifférente position. But neither worship the people, nor they just work on the behalf of those elements. ya lolenge mpenza oyo esengeli to adore ezali kotalisa kaka na lolenge ya baelema oyo napesi kati na oyo esika. But concerning the Bible, you can have two types of servants. ya na kotala mpenza mpona koservir oyo ezali nzambe na kati na bible eza na deux formes ya koservir nzambe. A servant for God or a servant not for God. eza na basali na nzambe oyo bazali kosala mpo na nzambe mpe na basali na nzambe oyo bazali kosala mpo na nzambe te. Matthew chapter 6 and verse 4 says, "No man can serve two masters, for either will hate the Amen, one amen. and love the other, or else he will hold the one and despise the other. Ye cannot serve God and mammon." Amen, amen. Matthieu chapitre 6 verset 4, Bible elobi na biso ete mutu moko te akoki koservir deux maîtres, ou soit koservir nzambe ou bien koservir mammon. Again, very important. Luke 16 and 13. "No servant can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or else he will hold to the one and despise the other. Ye cannot serve God and mammon." lolenge moko na Luc chapitre 16 verset 13, Bible elobi mutu moko te akoki koservir akoki kohaïr akoki kosemba mpe bale ou bien soit akohaïr moko alingi mosusu. Repetition, stated twice. Important. tomoni mpenza ke donc nkolo arepete yango mbala mibale mpo eza na motuya mingi koleka. We have to then understand that the importance of worship is through servanthood. toza komona yango mpenza ezali malamu mingi na mwana na nzambe mpona kokumisa nzambe na koservir nzambe. It brings about so many different characteristics which we will get into much later. ya toza na badifficulté mingi mpona kosalela mpenza na lolenge oyo nzambe azali mpenza kolinga. So if you're a servant of God, you must know that our old man is crucified and that our bodies are then a part of this. ya esengeli na yo oyeba ete soki ozali mokristo ke yesu masi azalaki crucifie mpo ete nzoto na yo mpe mpo ezala mpe oyo esili kobotama sika. Our minds are a part of this. ya esengeli mpe lisusu makanisi to bapense mpe ifo ezala mpe ya kopambolama. Our actions are a part of this. ya na lolenge mpe ya kozala na apparence na biso mpe ifo ezala mpe ya kopambolama. The things we do to one another are a part of this. eloko oyo mpe ezali kosala entre biso na bandeko mosusu eza mpenza na motuya liboso na nzambe. How we look, how we act, how we be is a part of this. ya awa lolenge ya kozala lolenge ya kosala lolenge ya komimonisa na miso bato ezali important epai na nzambe. So what does a servant for God look like? ya lolenge nini mosali na nzambe akoki kozala. A servant of God is called a child of God, ya serviteur ya nzambe abengami mwana na nzambe, a disciple of God, abengami disciple ya nzambe, a follower or a Christian, abengami mpe mokristu, and last but not least, a minister. abengami lisusu mpe lisusu molakisi. These are all not titles, but duties. ya lolenge oyo ezali mpenza nature oyo esengeli na biso kozala. So the duties are to God and to the things of God. ya na kotala makambo ya nzambe na biloko oyo ya nzambe. The very first thing we must understand comes from Genesis. eloko oyo esengeli na biso toka comprendre eza kouta mpenza na mokanda ya Genèse. Genesis 1:28. Genèse chapitre 1 verset 28. God instructs man. elolenge moko nkolo apamboli mutu.
128, and God blessed them, and God said unto them, Be fruitful, and multiply, and replenish the earth, and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and of every living thing that moveth upon the earth. Amen. Et Genèse chapitre 1er, verset 28, Dieu avait béni la terre et il avait dit que vous soyez productifs, que vous puissiez multiplier la terre et que vous puissiez remplir aussi la terre et puis que vous puissiez aussi dominer sur les poissons, sur les fleuves et sur toutes les créatures que Dieu avait créées sur la terre. Dominion was talked about yesterday. Go in and take forth the land. Il y a tolobaki lobi ete ko dominer ezali ko posséder. This is the first thing that God gives us. Il y a ezali penza moko na biloko oyo nkolo apesi biso. Tells us to go and actually subdue the land. Il y a kokende penza oyo oka kozwa oyo ezali mboka. We must have dominion over it so that we can spread the gospel. Esenge na biso na possibilité ya kopesa oyo ezali maloba na Nzambe. There's currently fights and wars, well, not so much wars, but fights over cleanliness of the air. Il y a esenge na biso ko comprendre na lolenge oyo esengeli. Climate change is a big issue in today's world. Ezali penza na motuya mingi pona tina na biso na mokolo ya lokati na oyo esika. And this is the scripture that gives us the right to actually try and maintain our world. Il y a ezali penza makomi oyo Nzambe apesi biso po tokoka kosimba oyo ezali mokili oyo. We must try and beautify our land, plant, and keep up with the animals. Esenge na biso tozala pena na kokanisa pena ke tozali na mboka kitoko oyo nkolo abongisi mpona ntina na biso. And this is worship unto God, Ezali penza kaka kokumisa Nzambe. keeping his commandment. Kozwa penza oyo ezali bakomondema na ye. The second is a child of God. Ya mibale ezali penza kozala mwana na Nzambe. In Romans 8, verses 14 through 17. Romains chapitre 8, verset 14 jusqu'au verset 17. Romains 8, car tous ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont fils de Dieu. Et vous n'avez point reçu un esprit de servitude pour être encore dans la crainte, mais vous avez reçu un esprit d'adoption par lequel nous crions Abba, Père. L'Esprit lui-même rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Or, si nous sommes enfants, nous sommes aussi héritiers, héritiers de Dieu et co-héritiers de Christ, si toutefois nous souffrons avec lui, afin d'être glorifiés avec lui. Aren't you glad you can call him Father? Amen. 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 14 et 17. Because Christ died, we are able to have the ability to take part in this. Et lokola Yesu Kristo akufaki, toza na amabilité, habilité ya kokoma ba héritier. Because Christ came to the earth, we have the ability to be a part of this. Ya lolenge penza Yesu Kristo penza ayaki pona tina na biso to Nzambe. This was once only for a small group of people, Eza kaka pona kaka bato moko mukeka ya grupa bato te. but now it is to all of us that are in this room. Ya eza kaka pona bato Right. mukete mezali pona biso nyonso. And we are able to be worshipers unto God. Ya yango ana eza na Amen. motuya mingi po toza na possibilité pona ko adore Nzambe. And we can spread the gospel and demonstrate his power. Amen. Okoki penza pe koteya sango malamu avec nguya o Nzambe atie kati na yo. This is a great, great thing. Ya yango eza pendelo ka munene koleka. We are also able to be followers of Christ. Et tozali bato oyo esengeli tolanda balandi ya Yesu Kristo. Ephesians 5, 1 through 2 says, Be ye therefore followers of God, as dear children, and walk in love as Christ also hath loved us, and hath given himself for us an offering and a sacrifice to God for a sweet smelling savor. Amen, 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 amen. Éphésiens chapitre 5, verset 1 à 2, nous dit encore quelque chose de très important. Éphésiens chapitre 5, verset 1 à 2. Devenez donc les imitateurs de Dieu comme des enfants bien-aimés
et marcher dans la charité à l'exemple de Christ qui nous a aimés et qui s'est livré lui-même à Dieu pour nous comme une offrande et un sacrifice de bonne odeur. Amen. 1 Peter 4 and 16. Et 1 Pierre chapitre 4 verset 10 au verset 11. Yet if any man suffer as a Christian, let him not be ashamed, but let him glorify God on his behalf. Il y a 1 Pierre chapitre 4 verset 10 au verset 11. Comme de bons dispensateurs de diverses grâces de Dieu, que chacun de vous mette au service des autres les dons qu'il a reçus. Ouais. Matthew 10 and 38 states, And he that taketh not his cross and followeth after me is not worthy of me. Et, amen. Matthieu chapitre 10 verset 38. Matthieu chapitre 10 verset 38. Et il a vu sur presque même à Kambou. Matthieu chapitre 10 verset 38. Et le binabiso était celui qui ne prend pas sa croix et ne me suit pas n'est pas digne de moi. Mark 8 and 34 states, And when he had called the people unto him with his disciples also, he said unto them, Whosoever will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Amen. Marc chapitre 8 verset 34. Même moi aussi, Jésus dit aussi aux disciples que celui qui renonce à tous ses biens et qu'il me suive, celui-là qui est vraiment mon disciple. Two more scriptures. Et deux écritures. Galatians 5 and 25. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Amen. Si nous vivons en esprit, Galates chapitre 5 verset 25, si nous vivons en esprit, marchons aussi en esprit. Right. Amen. Our last scripture for today. Yeah. 1 Peter 2 and 21. Dernier verset pour aujourd'hui pour moi, 1 Pierre chapitre 2 verset 21. For even hereunto were ye called, because Christ also suffered for us, Amen. leaving us an example that ye should follow his steps. Et c'est à cela que vous avez été appelés parce que Christ aussi a souffert pour vous, vous laissant un exemple afin que vous suivez ses traces. Amen. We are able then to see the importance of being a follower of Christ. Na tozali komona penza importance ya kolanda Yesu Kristo na lolenge oyo ye asala kitu amona kipasi pona tina na biso. Keeping his commandments. Zwa penza oyo ezali commandement oyo. And later we will see the importance of spreading the gospel. E yango nde ezala penza na yo motuya pona yo kopanza sango malamu. All of these things are tied into all of the lessons that we are teaching here. Ya oyo wana ezali penza moko na makambo motuya oyo ezali kopesa kati na esika oyo. Evangelism and leadership. Amen. Évangélisation pe kozala penza leadership spirituel. These things are core elements to being able to go out into the world. Ezali penza moko na biloko oyo ezoloba na biso tokende na mokili mobimba pona kopanza sango malamu. Which again is all compiled to being worship unto God. E na yango penza eza na lolenge oyo esenge na biso to adore to kokumisa nzambe na biso. So it is our hope today that you are able to understand that worship is brought about by servanthood. Ya oyo esenge na yo yeba penza ke kolue nzambe to kokumisa nzambe ezali kaka pona basali na nzambe. Servanthood is not worship, but it is a key to worship. Me yango nde ezali penza oyo ezali fungola pona bana na nzambe pona kokumisa nzambe. And it is a method or a mechanism to glorify God. E yango nde eza na possibilité pona moto pona kokumisa nzambe. It is a way to show reverence, admiration, and devotion to God. Eza na lolenge oyo kolakisa biso lolenge référence ya nzambe pe na lolenge ya dévotion ya nzambe. And we don't keep his commandments just because it's a ritual. Ya tozwa yango te commandement yango lokola ezali rituel moko boye non. Rather, we desire it because he came. Ezali désir parce que biso toye. It's our sense of duty because he allowed it to be so. Ya vraiment tozie peut-être pas parce que ye pa lingi biso tozala pe ya kobika. He has saved us and delivered us from our sins. Ya ye penza akufaki pe anonima oyo ezalaki masumu na biso. And because of this, we can worship God freely. E na yango penza pe tozala na possibilité ya kokumisa nzambe kimia na kimia nyonso.
Though this is the beginning lesson, let us go and worship our God even more so, since we have learned what worship is. Ya esengeli na yo penza oyeba penza motuya ya ololenge ya kokumisa nzambe eza na motuya mingi koleka parce que na moto kokumisa nzambe. And with that I say, God bless and thank you. Yango penza ngana lo na nkolo apambola bino. Yeah, vraiment, nous avançons toujours, nous avançons. Vraiment, Sarah, ma fille, vient souvent ici, vient se répéter encore ici. Vraiment, nous avançons toujours. Vraiment, que Dieu bénisse aussi l'intervenant. We will continue. God bless Nous you. n'avons pas vraiment brother. beaucoup de commentaires à faire là-dessus. We have nothing to say about that. C'est la clé, comme il a dit, It's the key. adorer notre Dieu. It's worshiping, Louer Dieu, worshiping our God. c'est une clé exceptionnelle. It's the key. Parce que si tu n'as pas cette clé-là, If you don't have this, tu ne peux pas aussi recevoir quelque chose de la part de notre you Dieu. cannot receive something from God. Pour entrer dans cette maison, To come in this house, tu as besoin de la clé, n'est-ce pas? you have to have the Si tu n'as key. pas la clé pour ouvrir cette porte, If you don't have the key to open the door, tu n'as pas la possibilité d'entrer ici dans cette you maison. can't come into the Et house. c'est la même chose aussi de ce que nous avons entendu. That's the same thing of Si what tu we ne have. sais pas louer ces grands If you dieux-là, don't worship our God, je ne sais pas comment est-ce que tu vas recevoir les choses que Dieu a dans sa vie pour I toi. don't know how you could receive things that God has prepared for you. Vraiment que Dieu bénisse vraiment notre professeur. God bless you. God bénisse